nakobwaka yangu te. Aksanti sana Bwana, aksanti sana, aksanti sana Bwana, aksanti sana, oh aksanti sana Bwana, aksanti sana, aksanti sana Bwana, aksanti sana, oh matondo mingi nkolo, matondo mingi, matondo mingi mfumu Yesu, matondo mingi twasakidila mfumu, twasakidila, twasakidila mfumu Yesu, aksanti sana, oh aksanti sana Bwana, aksanti sana, aksanti sana Bwana Yesu, aksanti sana, oh mama libanga, libanga nangaya, so libango lele, kombo ya Yesu Masia olele, elembo ya molimo na nakobwaka yangu, utu imbi libanga, libanga nangaya, tala libango lele, kombo ya Yesu Masia olele, nakobwaka yangu, oima nguyankembo, nguyankembo nalobiku, epana yawe, aleluya, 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 yebela yangu yankembo, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Zambe nini akokani na yo, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout-puissant, le protecteur, Zambe Kumisama, Adonai, El Shaddai, Narcisse des Savances, des Libans, le soleil levant, Mobate, Limotombo, Limoneto, toda la presencia de Yahweh, uzalizambe mobate, nani abatela kalukula yo, nani atombola kalukula yo, kumisama yo, netola mana yo, mokili momimegu pamela yo, uzali oyakila likulunanse, ebangeli besuku ezali yo, oh, bisobato, toute paina yo, netola masanzo la mana yo, tokumisiyo, tofugameli yo, tonetoli yo, ozali nzambe malamu, ozali mobateli malamu, ozali monetoli mosanzo, tozali kopema, tozali kolia kolata, ezala ngolu na yo éternel. Ezali na ngolu na yo le tout-puissant, yango to eleve yo, Zambo yo Zambe malamu, Zambo yo Zambe malamu, Zambo yo Zambe malamu, Zambo yo Zambe malamu. Oh, sokito sengi yako pesa, sengi yako pesa, sengi yako pesa, sengi yako pesa. Zambe lo bangana mona, lo bangana mona, lo bangana mona, lo bangana mona. Oh Yahweh kitangana mona, kitangana mona, banguna
Banga bapakatambango yawe kitangana oh soki olobi tokomona lobi tokomona lobi okomona soki tolobi okomona na nzamba bana koloba na bomoi na biso po tomona banguna na biso kopakata mbango tomona ba blocage kokweya tomona bisika oyo baporte ekangamaki efungwama tomona nkembo na nzambe na bomoi na biso tomona baresite mpe bapromese na ye kokokisama na bomoi na biso totomoli mongongo na kombo na Yesu. Ebandeli ezalaki liloba papa na lola yokelaki nyonso na liloba mpe liloba ezalaki kati na yo papa na ngai tozopelela yo loba bamontane ekweya yo loba baporte efungwama yo loba mikakatano ekweya yo loba maladi esila yo loba malédiction esila nzambe loba biso tokangolama loba changement monana nzambe abatelaka semaine na semaine obatelaka biso lundi vendredi obatelaki biso samedi dimanche lundi okobatela oza nzambe obatelaka baoyo oza nzambe olobaki keba oyo bayepana ozala mikila te motu loba liloba moko liboso na banguna na biso bapakata mbango moko loba liloba moko na yo kokisama na bomoi na biso nyonso bazali koseleve totika nyonso likolo na kosalela yo na butu plan nyonso ya monde éternel na kati na bomoi na biso na kotambola na biso na le sang de fait oyeba kostope mawa na yo likolo na bana na biso ezala nini mawa na yo likolo na bakoko na biso makila etangaki na Golgotha epurifie corps âme esprit na biso nzambe na bomoi loba liloba moko mpona ngai nakomi na suka Yesu loba mpona nga nakomi na suka papa loba loba liloba moko mpona ngai loba liloba moko mpona ngai nakomi na suka yawe loba mpona ngai nakomi na suka yawe loba papa loba loba liloba moko mpona Yesu loba loba liloba moko mpona ngai nakomi na banga Yesu loba mpona ngai nakomi kolenga Yesu loba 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 liloba moko mpona Yesu loba loba liloba moko mpona ngai nakomi na banga Yesu loba mpona ngai nakomi kolenga Yesu loba mpona banguna bapakata Yesu loba mpona biso na mboka Kongo Yesu loba mpona biso tokomi na suka papa loba mpona Kongo tokomi na suka Yesu loba loba liloba moko loba liloba moko mpona ngai nakomi na suka Yesu loba mpona bien-aimé tozolendo kobondela nzambe tokolinga koyebisa nzambe bolamu le nyonso oyo asala mpo na yo banda koyebisa na nzambe nini asala mpo na yo banda korapele ye nini asala mpo na yo kolo merci mpo na pema na ofele
Merci pour la bozalisi na yo. Merci pour permettre à biso to likolo na yo. Merci pour totika lo yenge likolo na yo. Merci pour chaque vendredi to jena kapo na yo pour l'église na yo. Merci pour tout le la pour la boka Congo. Merci pour le pona biso avant que to mota. Merci pour to longi famille. Merci pour biso to merci pour ma plan sur mon ténèbres. Nabomo ina biso na biso sans effet. Kolo konzambe na yo e monisama. Makila na yo kanaki na bongota e somba biso. Purifier corps âme esprit na biso. Purifier corps âme esprit ya bana to bota. Ya bakoko na biso. Ya bako balanda biso na Sentinelle TV. Nzambe sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Merci pour opesi bato ba soutenir biso. Merci pour opesi bato ba croire na biso. Merci pour oza kotambola na biso. Nzambe na bomba. Nzambe na bomba. Nzambe mobate. Parce que oza nzambe. Okotikala nzambe. Sopango ya na yo Yesu e. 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 Oh solo ngana kita yo nzambe. Yo matana domo inanga. Solo ngana kita yo nzambe. Yo matana. Oh sopango ya na yo Yesu e. Sopango ya na yo Yesu. Oh sopango ya na yo Yesu e. Sopango ya na yo Yesu e. Oh solo ngana kita yo nzambe. Yo matana bomo inanga. Solo ngana kita yo nzambe. Yo matana. Nafuka melio Yesu e. Tofuka melio Yesu e. Tozolefisa na Nzambe a épargné biso na milimo ya gege. Na milimo ya Satan na ekoti na kati na église. Na milimo ya Satan ekoti na kati ya bayembi. Banzembo ebele, bayembi ebele, bateyi ebele. Bazo sale la sous puissance en Nzambe te. Bazo sale la puissance en Nzambe ya vaudou, puissance ya gege, ya puissance ya Satan, ya l'esprit de mort. Bana na Nzambe babima na kati na mabongisi oyo. Ba oyo ye babima na kati ya makambo oyo. Ba oyo bazali bongo bapesa bongo na kati na Nzambe. Bazala bongo na kati ya makambo te to bondeli bongo na komona Yesu. Papa na ngai toyeko bondela. Toyeko bondela kotika bana na Nzambe na tuna Yesu Masia. Toyeko tika basali bayembe. Olobaki eske tango na moto akozonga kokuta kondima. Bilimo na gege. Nzambe talefele ba abandonner foi. Bilimo na abandon ya foi. Bakoti na kati na église. Bakoti na bayembi. Bakoti na bateyi. Bazo séduire bato. Bazo séduire ba chrétien. Bazo séduire. Opemisa bato. Bango moko basi babundi. Bango moko bazala lifelo. Balingi bamema matunu kwa bazala lifelo. Tozo kene kotelemela ngo. Puissance dans ce monde des ténèbres. Puissance dans ce monde des ténèbres. Nabomo ina bana na Nzambe. Nabomo ina bayembi. Nabomo ina basali. Nabomo ina bana na Nzambe. Ezala ni le sang de fait. Ezala ni le sang de fait. Bana yo likolo na bana na yo. Bana likolo na église na yo. Bao bandimeli yo. Oyo détourné bango. L'esprit ya Satan. L'esprit ya séduction. Yo gagné bango. Yo longisa bango. Yo zala na bango. Yo kutana na bango. Que le monde passera, tout ce que nous voyons aussi passera, mais la parole restera le même. Oh Nzambe nanga, Papa nanga yolobi, esengo na motoko gagné, oyo nyonso aza nango posa bongo abungisa molimo na ye, lebele molimo na bango ebungi, zongisa bango na molimo na ona mawa na Nzambe. Tozokende kobondela, elate ya basi l'église. Et là, il y a basali na basi na libani. Esprit ya Jezabel ekoti na nzoto ya basi bali na l'église.
Bible dit moi ça la naturel. Basi mwindu bali kozassu naturel te. Bazo tia ba faux ba cheveux. Bazo tia ba cheveux ya monde de ténèbres na mituna bango. Bazo tia ba maquillage o ezali animé pe orchestré par l'esprit de Jézabel pe a sirène des eaux. Nzambe a délivré peuple na ye. A délivré basi nyonso o batiaka basuki ya ba mèche. A délivré basi nyonso balataka sexy l'église. A délivré basi nyonso bayaka l'esprit ya Jézabel l'église ne lateli na bango na basuki na bango na manzo banzaka milai. Nzambe akutana na moko alobela moko na moko po babima na kati na makambo to bondeli bona komona papa ngai molimo ya Jézabel to yokobondela basali na yo po balela babolongola yango na kati na bana basi ya Jézabel oyo babengani bakretien oyo bazali koya na kati na église esprit ya Jézabel na kati na église oh kolona boni bakotisi bandimi na bango l'église na monde de ténèbres papa na lola tala basi bazotika manzaka milai tala basi bazotia ba fausse plan combien de fois bakoti en contact na monde de ténèbres kaka na nzela na losambo papa séduction koti na nzela elateli ya basi mpona kosedui esprit ya Jézabel o nzambe na ngai papa tobeleli yo kende kosimba mitema na bango nyonso bazali kokweya na kati na esprit ya séduction afin ke bazongela yo bazonga na bonzambe bazonga na solo o nzambe toimplore yo tobeleli yo nkolo molimo mosantu ayebi kokonvenge mitema ayeba kokonvenge mitema oyo bazali kosedui oyo bazali kolata mabe oyo bazali komela baprodui po ete bakoma lokola mindele o nzambe na nga oyo bazali kokorige yo aleluya tobeleli yo Masia tobeleli yo Jehova tobeleli yo papa yo nde oza na pouvoir yo nde oza na makoki ya kokonvenge mitema ya kokonvenge mitema oyo ekomi incrédule oyo elingi suki koyoka bosolo te elingi koyoka verité te kende kokutana na bango na bandoto na bavision na bacirconstance afin ke bazongela oyo yawe o nkolo etonga na yo église na yo ebebi le diable est entré dans l'église pour séduire pour détruire oh Jésus nzoka yo lobaki eke oya na bikumba na bino na ndako na ngai na kopesa bino biyano ndako na yo ekomi bisika ya séduction ndako na yo ekomi esika alleluya ya mawa pe ya kasi bamona yango bakumisa komona yo Yahweh nabika mwaye loboko na yo bakumisa komona yo Yahweh nabika mwaye loboko na yo Yahweh kitalelo sala Yahweh nabikamwa Sembola loboko na yo
komona tozobebisaka nzambe na bikamwa sembo na loboko na ye ekita na eglize ebana kodevoile basali ya lokuta ebana kokangola baoyo bakangolami manifesto Nazareth manifesto ekita na eglize Nazareth manifesto ekita na kati ya Sentinelle TV na la maso mondiale esika nyonso batatolaka nzambe na bakommunauté nyonso na diaspora na Kinshasa un peu partout nzambe abana kobimisa baoyo ya ye nzambe abana koexpose baoyo bakosalela Satan nzambe akabola baoyo baza malamu na mabe po tokomi na ntango na suka na moso mondiale alobaki baoyo ya malamu bakozala na droite baoyo ya mabe bakokende na gauche nzambe abana koexpose bango abana kobimisa nzambe asala bongo ndenge asala na tamosage abana kopikola abana kokabola atiana muyumuru baoyo ya mabe bamona baoyo ya malamu bazala sauve aprotege baoyo ya ye soloka oyo bafandi na kati ya bamaji me basimbilible bazali koloba liloba na yo nzambe papa na bomoi bazali koexploite kombo na yo bazali koexploite kombo na yo na kati na maji na okultisme na kindoki na batemoyage ya lokuta nzambe expose bango nzambe pikola bango apakobeleli mpo na basali ya kongo kongo ezalaki mboka ememaki rebei metala lelo basali bazongi balali pongi yawe mpona posa ya mokili nzambe na bomoi tika ete oyo bakobimisa na pwasa bimisa na pwasa oyo baza kosala na molili oyo baza kosala na kashete na mokili mobimba tous les 4 coins na diaspora na Afrique bimisa na pwasa haleluya Mawana yo Yahweh Mawana yo Yahweh Mawana yo Yahweh Mawana yo oh bimonisa Yahweh bimonisa na yo bimonisa Yahweh bimonisa oh nabila yo Yesu nabila yo Yahweh nabila yo oh baseki pe mingi bacholi pe mingi yaya kitosala yaya tango ekoki sembola loboko yaya tango ekoki yayo yadosala Kabila, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah,
la justice na ye bato nyonso baya bacoupable adjugea bango lokola baza bainnocente. Kaye ntango abomi Abel makila Kaye ya Abel ekende kolela ezofunda Kaye. Makila ya 18 millions de Congolais au babomi banda na tingi ti lelo ça fait 20 ans afde le quota. Nzambe abanda ko juger moko na moko za complice de loin ou de près. To bonde li bongo na komona excuse. Papa to sengi justice na justice na ba mindele na bato mwindo na baonyo so bazosala couple baonyo so bazali couple oyo batangisi makila ya bakongole o bamillion de personnes ya bakongole basi batata bamama bilenge bakufi Nzambe oyo Nzambe oyo osengi justice na yo ekita bandako ya moko na moko ekita na ndako ya bamindele nyonso oyo bazosala koplo na ndako ya barwande na ndako ya bato nyonso oyo basali komplo na mikonzi ya Congo oyo toyebi oyo toyebi te yawe ekitisa justice na yo elanda bango na bandako na bango na bafami na bango na bana na bango na basi na bango na bavi na bango tosengi justice na yo tosengi la main droite oya yo ekende kokitisa justice na yo na ndako na moko na ane Nzambe na badepartement na baoyo nyonso bazali kotrahi nabo bazali kotrahi nabo bazali kotrahi o Nzambe département nyonso baza de près ou de loin Nzambe na lola tosengi justice na yo kwete justice ya mokili eza corrompu justice ya mokili eza corrompu mais justice na yo Nzambe erataka te yango tosengi justice na yo na baoyo nyonso bazali kodétruire bazali kotrahir en cachette na moi to na butu oh Yahweh, oh Yahweh, Shakabakondola Baba. Jesus, I love you, fight him in God. Jesus, I love you, fight him in God. Yahweh, to sengi justice na yo. Yahweh, to sengi justice na yo. To sengi justice na yo. Na diaspora, na wape pai, na bao nyonso bazali kodétruire. Na makila ma Yesu, haleluya. Na makila ma Yesu longi pauvreté. Na makila ma Yesu. Na baporte ya bandeko nyonso baza na diaspora balalaka te na butu balotaka bandoto mabe femme de nuit mari de nuit bao basala bakoshema makila ma Yesu epurifie corps âme esprit na bango epurifie bandako na bango bao baza na problème